Mesdames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congo Live TV, de partout besoin dans Dabisso. Bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce jeudi 8 février 2024 dans Ndekona Biso, autorité Mounene, Ibrahim Gilio. Bonjour Ndeko Nangai. Bonjour, bonjour Ndeko David, bonjour bah, téléspectateurs Nyonso, ya Congo Live TV. Bonjour les compatriotes congolais de père et de mère. Bonjour, ba membre ya djaba congolais ya diaspora na Paris, na Afrique du Sud, États-Unis d'Amérique, pourquoi pas l'Angleterre, la Russie, partout place oyo bozolanda. Bozolanda biso to pesi bino mbote mingi. Ah, de père et de mère. Boni. De père et de mère. Boni. Merci, santé penza pepele esengo mingi na motema. Lelo penza esengo mingi etondi na motema. Moi, en tant que Congolais de père et de mère. To banda masolo, en ce qui concerne Bitumba, oyo eza lelo. Toko beta oyo ya lobi. Mais to banda ya lelo. To yoki ke non M23, baza déjà na kati. Ya territoire à Nyiragongo et il se renforce pour que les lots va côté à 4 villes à Goma. Pour ni to banda les lots, to tika lobby. Il faut que to meto banda na ya lobby, protocole na lobby, nanini na les lots de ko David. Mais net yondo za na programme micro za ya yo, problème za te to ko banda na oya les lots. Problème oyo za na bandele na ipsa ki oke esengwe tondi. Na motema ko banda lobi ti lelo monguna lingaki ya tumola isusu na territoire ya Nyiragongo azo beta manandenge esengeli na mapingama ekolo FRDC na bazalendu yango nde na lobaki esengo tondi na motema po kote ya ennemi bibembe ezo continue kozala di jour au jour effectif ya ennemi effectif ya Kagame du jour au jour, ils ont diminué. Je vais te dire que les gens ne sont pas réclamés dans le lobby. Le lobby, ma soeur, c'est qui est là. Ville à Goma échappé à voir la cause de Maya Mungula. Papa, na yebisio, balandignos ya Congo Live TV, FRDC et Bandoko Sabiso qui est dans ma cité. Lobby FRDC, la kisi makasi nango, Tiboé, ba voisin, peuple congolais. Bato nyoso ba voize nyoso ya RDC ba komi obanga makasi ya FRDC lobby et la kisaki 8e position na en niveau ya Afrique lobby et la kisaki e beti monguna kufi tina minute oyo bana ya Kagame bazoli ya manaba mvua na kati ya parki. Ah, yoka lukuta. Mais naza na kati ya Goma bambwa nyoso babengani balobi kopezana kimoka kopezana kimoka bibembe zolia mana bambwa na ndenge ya jete bibembe ya nani ya wapi ba bibembe ya barwande bazolia mana kibo ya na kimoka bibembe ya barwande bibembe ya baugande ezolia mana bambwa place omoni mutusi amemaka bibembe mais frappe ya lobby moya mema bibembe akacha na ngo Rwanda zalaki te certaines personnes bazo estimer nombre ao batu bakufa ki balobi ke za a plus ya 200 est-ce que za lukuta to za vrai bakosi de ces amuke effectif oyo biso tozana ngo oyo izwaki frappe ya sukoi oyo izwaki frappe ya bazalendu oyo izwaki frappe ya mapingama école FRDC oyo biso to identifier za plus ya 750 plus ya 750 oyo to moni. Ah, wapi mino moni yango kimoka. Oh. Na kimoka plus ya 750 ozolo ba ba M23 ba kufa ki papa nani ni susu M23 mi concentré ki na kimoka de façon que basa la manso cité à Saki et kwea basa la manso balanda na ville de Goma et kwea kaka neti mokonzi mboka lobaka ke atamu kolomo kote Goma e koki kokwea ne lobby lobby tondimaki ke
oyo chef de l'état lobaki goma tamu koromo kote kokio kwea monguna mekaki lobby FRDC FRDC monisi miskle nae monguna betami na blague ya na blague te na ndenge sengeli tibwe na minute to zoro bakagame azui respect kagame azui respect alobi ke coup de chapeau na FRDC po kagame a perdre basoda na ndenge sengeli. Mais apparemment, c'est la confusion de Kurangai. Bah, information sur Tambola que FRDC est Koufa qui m'a casse dans Bitumba. Yo, et puis c'est M23. Papa, nga na zo bisao, na za na minute on a goma. Na minute on a zolo, baka kamera na ezo filmé nga na za na kati a ville, na ville a goma. Avant na koma, na émission na on a studio na o, nga na zalaki na kimoka nga moko. Na ebisiyo ndeko David, bambwa nyoso ya goma ya saki, bazolo bana kimoka, kope eza. Tala kaka mbwa kongole, jamia kokio liya kongole. Mbwa kongole aliya karwande. M23. Yangonde to lobi, M23 après kobeta manasaki aeko tumola lisusu lelo na Nyiragongo na minute oyo kamera noezo filme ngai M23 zo beta manaki na Nyiragongo FRDC mapinga ma ekole zo pousser tango mosusu avant que butwe kota tokoyoka ke FRDC komi na Rutshuru. FRDC komi na Rutshuru, ça fait plus de 2 ans balonga te. Ça fait plus de 2 ans balongate. Yangonde nga na ebisi oké. Eza kondima, toza makasi. Eza kondima lobi tomoni na miso papa. Oyo 8e position ya FRDC balobaka ke na niveau Afrique, toza 8e position. Lobi nde to vivra ki yango. Monguna azui frappe na ndenge ya GT, na ndenge ya blague te. Monguna azaki déterminé lobi Saki eza la tombe, lelo abandoya na goma. Na FRDC azaki deja informe, abimisi misisa nyoso. Abeti monguna kufi na ndenge ya blagete. Lelo natongo monguna lingaki ya tumolesu Nyiragongo. Na minute yo nazo ebisao, monguna azo continue na kobetama. Yangonde yo kaki lobby, communique M23. M23 nzimakate, lobi ya nzimaki ya sengi sese lefe. Makambwa sese lefe, ezate. Bolu kakabi tumba, yangoyo. Me sese lefe Kongo nde bandaki ko senga yango. So ki M23 sengi, c'est-à-dire, ça doit être respecté. Ngana ebisio, lobi M23 bimisi komunike, e lobi ke bazan intention ya ko simba goma te. Mbango ba sengi, c'est le fait à la respecter. M23, il faut yebake. Biso lisusu makambo, c'est le fait qu'on la respecter. Zate. Bino bo bandaka koya. Boya na goma, boya na kati ya Nord Kivu. Bibembe na bino, eko banda uli ya mana mbwa. Awa na goma. Mbwa ya de pere de mer. Ah. Hey, bambwa ya de pere de mer bazala kape. Pourquoi lobby bazaki na détermination na kati ya bitumba? Est-ce que bazaki na kubanga M23 FRDC ezalaki na kubanga M23 te papa. Nga na ebisio ndeko David. Ndeko David. FRDC RDC ezana na plus ya 150 000 militaires. Rwanda, na minute tozolo bakaga matikali na 17 000 militaires. FRDC, RDC kobanga kagame ndenge nini. Na bazo continue na kokufa. Uganda koti na kadansi. Problème ezate, Uganda, Rwanda, bango nyoso, bako sila kana Congo awa. Na mabele abana mboka. Yangonde tozo ebisa kagame. Soko zo comprendre te ke declin na o yangoyo, tika uko mimone la na miso. Histoire ya kagame eza neti ya Pharaon na Egypto. Pharaon abando beta mana Musa, bonzambe. Me Pharaon atikala kondimate ke nzambe ya Musa salaka. Tina suka boeba soda nyoso ya Egypto, basila kina mer, ne Pharaon ayaka kondimake. Ya solo nzambe ya Musa salaka, ndi ango kagame.
Kagame akotika la kondima komi mone la na miso ke nzambe ya ba kongole ya zalaka akotika la komona ke bo kasi ya FRDC ya solo solo ya solo solo FRDC za 8e position na Afrique kongole asalaka ba kongole o ba ebi ko bundate le ba kongole de père et de mère ceux qui ba kongole ba ebi ko bundate mais monsieur Kagame ezalaka zwa goma aya ko zwa goma yango zéro mètre nga na Kagame awa nga soki to banga ka Kagame te poto ebi Kagame bandoko sabiso za na makasi te makasi ya Kagame zalaka corruption mais c'est l'homme le plus fort de la région a désinstabiliser ma campagne l'homme le plus fort de la région comment nani nde akosa kabino RDC nde bando sala Kagame l'homme le plus fort de la région minerea ya nini ya est ya république lelo Kagame azomona minerete mwanga chuchu na ndolo akangami na ndolo akota na bokasi yango wapi yango Kagame yo mi préparer serait sentir mikolo makamba so cesser le fait za lisusu te oluka kabitumba yango yo komona bitumba le M23 fait savoir qu'il n'avait pas l'intention de prendre la ville de Goma lokuta M23 akosi intention na ezalaka asimba ville ya Goma po imposer chef de l'état dialogue yango lere lobby a perdre ba soda ne akosi ke azana na intention ya kozwa ville ya Goma te lokuta papa yo chaque jour olobaka ke no bokolia bonane na Goma yako lia le 30 juin yako lia le 24 février yako lia yako lia soki oza mobali yaka to mona mais soki na lobby M23 c'est-à-dire Kagame soki na lobby Kagame c'est-à-dire M23 est-ce qu'on peut dire que le gouvernement congolais se préoccupe de cette affaire papa gouvernement congolais est mis préoccupé na sécurité ya bana mboka tendenge nini yango et ça parmi ma stratégie, ils ont mis préoccupé ma casse. Na ba yebi que victoire kozala ya peuple congolais. Nande tozo kende na victoire. Victoire ya quoi? Victoire ya ko amener paix na sous-région. C'est-à-dire na guerre tozo kende neti ezo monisama. Ezo mema des dirigeants ya sous-région. C'est-à-dire Paul Kagame azo kende tozo installé. Keba, tu es installé dans la carte à Rwanda, Congolais de père et de mère. Ne message on a joué au Kagame. On a joué au Bando Sala. On a joué au Rwanda, na tete ya pays. On a joué au Eba, mission Eza, Tolongolao, na carte à Rwanda, Totia, Congolais de père et de mère. Comme ça, tu contrôles ma solo bien. A tete zini, baby. Ne monsieur RDC on est États-Unis neti bazawa na bayebi que combat ya M23 et nini combat ya RDC eza kolongola Kagame na kotia congolais de père et de mère na kati ya Rwanda. Merci. Bayebi na Kagame ayebi. Kagame neti azawa na ayebi que monsieur eza ko installer congolais de père et de mère na Kigali. Ayebi. Est-ce que c'est Kagame lui seul ou est-ce que c'est même faut pas attaquer seulement Kagame. Ceux qui t'ont lobby Kagame, parce que Yende, ceux qui t'ont lobby Kagame, c'est-à-dire Yende a la direction, y a M23. Kagame nde Nyonso. Nde angona no to zolinga. To neutraliser ye. Na ndenge sengeli Kagame azala neutralize Kagame azala jige Kagame akangama na munzenze comme ça oui Kagame sera jugé à Goma Kagame akozala jige awa na ville à Goma pe Kagame akokangama na munzenze zwa date alelo objectif nabiso eza koboma Kagame te. Objectif nabiso eza kokanga Kagame na maboko kwa kokanga na munzenze. A répondre na onyoso ba victime ya viol ba moro nyoso oyo siele kama na Nord Kivu. Il faut Kagame afuta yango. M23 changer boule bana boule ozwa sko bukafu bakolongo.
M23. Kagame azo si Sabino Pamba. Bon sauter les sous Bukavu. Entre-temps, il faut savoir que Corneille Nanga est déterminé dans ses propos. Corneille Nanga a dit qu'il y a une vidéo que non chacha et ça n'a pas bon naïe. Nanga Daya. Faux vidéo. Gana ebisio, Neko David. Neko David. Nazo répéter que Nanga a Daya. Ce qui Nanga osa viva, ça la conférence de presse. Benga ba journaliste congolais, soki eza ba journaliste congolais te, ata ba journaliste ya mboka oyoza, sa la conférence de presse bongo nandi makeoza, nango daya. Fobor wana, wana eza guerre médiatique. Guerre médiatique ba metage wa ba montage wana, rubaya wapi? Rubaya wapi? Rubaya wapi? Rubaya Kagame okotika raka komona lisusu rubaya. Te rubaya krenango mwanga chuchu azana ngo na ndolo sokyo lingyo ozwa rubaya be luka mwanga chuchu na ndola pesa okle sino bana bakosila wana bana bakosila Kagame totike lio shu ya kibumba totike lio birai ya kibumba Kagame sokyo zo oluka ka rebellion zwa shu osomba armema minere RDC Kagame komona kalisusu te yayo esie sila chance oyo kabira pesa yo ngongane esie leki ngonga otoza eza fati beto de père et de mère mutu ayebi importance ya minere ya bana mboka ekosale la bana mboka yangonde ezo sala ke FRDC eza la monte a puissance e bare yo Kagame Kagame nazobi sao Soki, makanisi naweza na rubaya, yeba ete ke rubaya okomona kango lisusu te. Rubaya okomona kisusu te. Goma ki depa directement de Rushu, de Rwanda na chaîne ya Provision Rwanda. Ndeko David, nani ndeko siyo bongo? Rwanda neti eza wana eza le pays de mille collines. Biloko ebimaka na Congo ekoti Rwanda epu ezongi lisusu na Congo. Biloko utaka ijwi esali la Kivu ekoti na Rwanda ekoti su na Congo. Me soki tozo dependre na Rwanda Kagame kanga. Kanga toma na soto. Papa, yo kende na grande barriere na frontière okomona ba Congolais boni bazo traverser na Rwanda. Ba Rwandende babimaka na Congo, bazo ya na nini na bazo bima na Rwanda bazo kota na Congo. Bazo koruka nini? Lipa. Na ebi sio lipa. Lipa ne bazo ya koruka na Congo. Jamais okomona ka Congolais ake kuruka musala na Rwanda. Jamais okomona kango. Ba boy mason banani. Soki akangi frontière. Akangi frontière ba boy maso nyoso basara kana goma awa bangonde bakosuka mabe ba charretier ozomona ba chukudere ba pêcheur tous sont des rwandais alors pour noter bien que il y a des rwandais o bazoluna na kati ya Congo bon yezo sale yango na ebisi d'autres bazoloba pardon monsieur Jules d'autres bazoloba que non province à Nord Kivu eza mboga na bango donc eza annexé na Rwanda eza ya bango yango na ebision de ko David ko pe changer Kagame azoli a comprendre te liboso Rwanda bando bima na Rwanda koti rubaya ake ko luka minere mais le lo Rwanda komi ko sala bilanga c'est-à-dire ko pe changer ko pe changer bien Lion akomi herbivore. Kagame neti azawa na komi herbivore. Amen. Ewe akomi ulia minere bandi ulia bashu. Neti Kagame azawa na. Est-ce que Togolo bakeno? Dans la sous-région, il y a un homme qui va neutraliser Kagame. Félix Tshisekedi. Il s'appelle, cet homme s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pourquoi Félix est nom d'Aïchimie? Pourquoi Félix Omoni, et non Samia? Omoni, neti ndaïchimie, azana a comprendre déjà Kop. A comprendre que déjà Kop, les hommes forts et à région, c'est Félix Tshisekedi, yango a yesima Félix. Ndaïchimie a comprendre Kop, et Kagame a comprendre te. Mais à quoi comprendre et qu'on s'en a en retard et n'a pas commis à Mounzenze. Conseil, on a quoi? Koutou conseil, Kagame n'est pas Zawana, Kagame Zahitler. Koutou,
na pesa ye conseil te na pesa ye epananga esengo nanga ezake bonjour Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'État Kangelanga Kagame azala jugé tote na munzenze awa ne swe nanga wana suki de cosilio na koloba lobby Léopard, Bazaki, Bassiette, Tiembe, Natembe, Beba, Beta, Maki, Sony, Golega, Pembe. Bon, en fait, Eza Sonité. Est-ce qu'on peut comprendre qu'ils sont faibles? Eza Sonité, Eza Sport. Ce que tu as dit, Sport, Babengaga, Fair Play, Ezalaka. C'est-à-dire, beaucoup qui ont gagné, tu peux beaucoup qui ont perdu. Neti, l'air de ton bando gagné, ton bando se pèla. Dans l'air de ton perdre, il faut ton salanini, ton dima. Toza, il faut toza la na esprit sportif. Yango ana coup de chapeau na non na Léopard na place yango bokomi parmi 24 équipes, 24 nations ont participé qui na Coupe d'Afrique des Nations 2023. Léopard bo lakisi bokasi na bino bo beti demi-finale coup de chapeau. Na samedi to olinga isusu bo memela biso ata trophée à 3e wana bo betela biso sud-africain ata bo ba ko sunga biso na SADC me bo betana bango na football zomona bo memela biso mo trophée wana ouais qu'est-ce qui a démotivé les joueurs ba joueurs baza motivé baza na colère na massacre oyo Ezo salema na est ya République soutenu par la communauté internationale les États-Unis, la France, l'Angleterre et l'Allemagne. Yango bazaki déterminé, yango monaki l'air babandaki match. Signe ana symbole ana basala ki signe ana kolakisa. États-Unis, malgré bozo soutenir Kagame, il faut boye baké Congo, Nzambe mutu akela, atabino avant bo gagner deuxième guerre mondiale. Intervention RDC Zalaki. Na mukolo ko perdre ka puissance wana, il faut boye ba ke intervention ya RDC ko zala. Yango wana. Est-ce que le message a été bien passé au monde? Message le cas qui pepele to zo mona ba déclarer. Quelle sera la réaction face à ce message? Réaction ezala ezala te na côté ya ba occidentaux, na côté ya ba américains, nous on s'en fout. Pourquoi? Parce que Poutine a za wana na position na biso mikolo eza epa ya Poutine position na biso eza epa ya Xi Jinping position na biso eza epa ya Pyongyang monde mi essayer mi diviser biso tozo mi positionner mikolo oyo Biden e foye ba epa ya Poutine message ya FRDC FRDC to pesi bino longonya mingi na mosala oyo bosala ki lobby bomeli biso Barwande, Nandenge Sengeli, na minute oyo, population gomatracienne, ezo sepela, ezo ngisi confiance na bino, ata soki bolingi, pona ba motare, bozo ngisa isusu na 16h, ozo mona, bozo ngisa isusu 16h, baba ndo kangabulo na 16h, boto sepeli na musala, obo sala ki lobi, suko iwana, imati, ekeko bomali susu. Numéro na ngai eza plus 243 97 27 144 97. Mesdames et messieurs, c'est la fin de cette émission de Gonabiso Gilio na Katia Ville ya Goma ndenge boebi masolo ezalaka. To pesifino matondo pe ndeko Gilio, merci également à vous et à la prochaine pour un nouveau numéro. Merci beaucoup ndeko David.